Voilà balandi ya Kinshasa News TV ya Yemei Aigle Jaune. Moi Sinzambe, mwana ngana ya Mère Debs la Trocadéro, nalinga kotanga kombo no tro moi Sinzambe pour sala nga bien, surtout na yo kaka plaisir tango futaka biso ba travailleur na yo ya Kinshasa News TV et ça la plaisir moi Sinzambe fanda na ngwende na yo pesa Mère Debs la Trocadéro ba mbote belé kuna na Londres. Très chers internautes, ngayo momo abedi de roi Nzingakuvu na yeli bino invité moko spécial na émission ya lelo kasi ava bomo na ye tika na beta na nous cri endo lisusu di. Très chers internautes, ngayo momo abedi de roi Nzingakuvu ya koswana kutu ezate na caméra toza na ndeko na biso Paulin Mukendi ya biso awa Kinshasa News TV ya koswana te towelela ete toza na Paulin Mukendi moko oyo asimbi caméra ya Kinshasa News TV na technique toza na ndeko na biso le 207 ya presse Jericho Betox Kobe en tout cas mobali ya mwasi moko ba mbote ebele na yo. Très chers internautes, na musicien ya lelo bobanga na bino te ya koexplike biso makambo ebele ya orchestre na bango. Orchestre nini? La team de Wata bozo ignoré te bauti kobimisa album na bango to cartonné mikolo oyo na kombo ya Mi Ange Mi Démon. Eza deux albums mais na artiste moko Héritier Gucci Watanabe Motonantembe. Héritier Gucci ba mbote ebele na yo nyonso to ko pona plaisir ya Willy Musheni Code Mondial ya Willy Musheni ngai mona na yo na peso ba mbote ebele. Pourquoi pas Guilé Kampongo Mopete fanda na yo ya Guilé Kampongo simbe Afrique d'ici Canada Amérique France. Pourquoi pas Trésor Serouti, en tout cas Trésor Serouti ba mbote ebele na yo tika na pesa non invité na ngai mbote avant to banda masolo na biso ko sala koko tuka divila ko plaisir ebele. Pourquoi pas Dodembenza Tripoli de Londres Irlit Ndunzi sosa mboka sosa mobali tala star na biso ye oyo mobali kitoko boga ya boy bazwa wapi ya mbote tonto momo le roi de la presse. Merci ndeko yo sala plaisir so vraiment on se présenter tangeli biso kombo na yo mobimba na nom de scène na yo soki ezali po balandi ba comprendre. Nom de scène déjà pas non existant. Nom de scène existant. Donc on a Cédric Mungu. Donc on a patron on a Rémi Avan héritier na on a bonhomme. Biso tous on a même idéologie on a. Donc bon après-midi na ba tout ba Hollande biso na air tout et beaucoup de partout dans le monde ba abonné à Kinshasa News TV. Il y a la patronne. On a tachi bita moi Sinzambe on a kala tongo makasi. Il y a na cousine propre à Irlik Ndunzi, le président Diama Verna Kamwe Butu. Na yogi osko cité kombo ya président wana bagatindi kanga batsanga na quoi. Donc grâce na bango peut-être on peut lelo aminga na divan. Grâce à bana. Grâce ya ba Irlik Ndunzi Diama ya Ver ba Natachi Buta ba amba ya Kisha. Bazab na mo belé. Ba mère Debs. Mère Debs ça reste comme mère na biso na ya secteur. Donc ma mère va moni kokola na biso wene mbule zo beta bwe. Yob na bien sous mère ndé bazo gangela. C'est très grave. C'est comme ça. Voilà mère Debs la toka. Mère Debs ma mère na biso na parler donc bon après-midi maman place Hollande moi na yo ba conseil na ba force na bino ba coup de pouce na bino lever poussinga tala na enfant na fauteuil na canapé ya kilo boina. Mais évitez quoi. Merci beaucoup. Natachi Mutamwa Sinzambe. Mosala na ekende so liboso encore. Wana nata moi Sinzambe. Mal à l'aise moi Sinzambe. Mosala na ekende liboso. Mais déjà okende. Yo wote yo papa responsable comme yo boutique nanda kuna yo fan na bozo so la c'est que mambo ekende bien. Si on doit simba te ngo ya te. Mal à l'aise yoki. C'est que mosala zo. Pour les bons te. Voilà. Moussala ezokende bien makasi joli kusala Moussala ezokende bien. En tout cas Francis Mondo l'héritier du trône awa Moussala kitoko bien fekis intox masana na Paris bien fekis bambote belé na yo. Mais ngala lingaka batu ba comprendre vraiment muta oyo invité na nga ti to beta masolo la team de Wata c'est bien bon on en discute pas mais to bandana no bisika yo uti oza musicien oui obandi yango wapi musique
oleki na baorchestre nini mpo lelo tokutana na yo epai ya héritier moto na ntembe historique na yo ezali nini? En fait, l'histoire déjà, les Alara, c'est dans le nom déjà moins trop. Et pour la gloire, la mission. Donc, c'est Brick à Botami, la famille chrétienne. Na parlé na biso place na Botami, dans la grand-mère nanga, Tina Benjamin na biso. Biso tout à l'heure choriste. Et maman nanga jusqu'à aujourd'hui, Azan la chorale, Azan Diogène la chorale là-bas. Petite sœur à la Linga, Tilelo, Azo. Kamba groupe mon a cité Bethel, groupe d'adoration. Donc biso voyez maïsa vraiment makila. Après des salara, bandi choral tant on a écouté ba camarade libanda. Boule éducation à libanda né salara. Donc devena ba camarade mo bazana na bango mususu. L'état au kokota na ben na bango kokota na jena bango wana essaye de pousser sur la musique profane. Bandi musique à ba quartier. Nabet na quartier moké et après va venir na écoutana va venir na ba washing na pesi ba mbote bili na taonda bon baza comme ba père na spirituel parce que ba docteur na ba kotisa nga idéologie nous les fans d'appel grâce na bango na test na la Genève pas venir na pacha tout la en Genève après passage na la Genève na ele wenge tonia na ele marquis des samouraïs et après les samouraïs lelo naza na team wa papa moko lelo na la team de wata epai ya moto na ntembe nalingi nayeba contact wana ezalaki ndenge nini mpo lelo okokóma na la team de wata bamemaki okomema okendaka test yo moko esepasaka ndenge nini te nga déjà de nature nazelaka te bato baya koselanga nga nalingaka nao na banda nanu après bato baoya mais nasala na première part yo mosana première part nga alingaka nao bongo nazwaki courage na nga ntango nalongo les samouraï nafandaki ba 2 ans na palais parce que nayi na affection ya bile tellement nalingaki ye trop na bandaki koboya kochoke elika badépart ngo baorchestre nde ekóma so émission alongwe na bofali ekasa boye nga sikoyo naza na idéologie wana te namonaki fe nafanda na palais mwa 2 ans na bomano ya image et après na créé nzela na nga sika nandi na yaki omona koza nyonso moto na timba alongwe na 2015 en fait alongwe te atiki parler na bango parce qu'il y a tika lettre na ya démission yaya esengaki eluka vi libanda vion libanda esengaki siko fo biso mpe nde ezalaka toya totia mwa poi omemi mwa nani oyo mishka ngandu aye na mwa morceau na ye ya brix eda mbongo aye na mwa saki ne mwa nsima Giresse Foudre azwi mwa quoi citerne na ye ya mai mpona construire clôture wana ya team wata ti na lelo place toza donc voilà. Star Luka taille ya Jésus de London Star Luka taille ya Jésus de London en tout cas bisika bafandi na levier ndudi nouveau riche 3 fois plus levier ndudi nouveau riche 3 fois plus soki bafandi ba comprendre que yo ozali l'un des piliers ya la team de wata bino bo banda orchestre wana ouais orchestre eza un orchestre oyo ya biso omoi nde bato babetaka tolo siko biso kaka team wata biso obetela yango na tolo parce que tokembi nango tofingami nango ya des gens oyo bandamona neti esimba te biso toliaki dan tozalaki na même moral na patron na biso tobandi idéologie na débit titi ebandi mpe kopesa tobeti balwanda sans album ti tozongi totaki retirada bato mpe bazondima me ya bandengene esali kaka eti toye lelo na mi ange mi démon mokili comprendre ke héritier aza na moto na temba solo lisolo ya mi ange mi démon tokobeta yango me nalingi otya nano balandi mo mai na monoko nayebi te soki osala mwa acapella mwa donc osala mwa ntswaka mpo bato bacomprendre vraiment niveau artistique na yo ekozala bien yaya bongo te me nga na chanteur ekozala bongo te koma merci yo yambinga oyambi Francis Dibaya te oyambi Dadimola te oyambi Cédric Mbongo na yango mayebale solema na mvula temame bravo Arnaud Detingi ya Dorcas Manzam kuna epai ozali yeba otika mwana bato na mapasi na motema love na yo ekoki kobomaka moto oguchi
bolingo ya Pape na orchestre na ye. C'est Cédric Mbung, le chanteur selon. C'est Cédric Mbung, le chanteur selon de Toto ya Tembe. on sait que betela ye maboko vraiment en tout cas ya Achille Chanda. Pourquoi pas Bresaka Valini pesa mama Bibishi Mbombo bambote ebele bisika bozali kuna bambote ebele na bino nalingi nayeba ba idole na yo na musique congolaise nayebi kolingi héritier watana. C'est comme si ba question na bino ekokana non kaka. Non, c'est-à-dire ba question kokana na auto ça l'émission mo dernièrement net ka ba mboto bandeka ba parcours na yo après idole na yo après ti émission Sili ki ba question mo be boye vena nga edi to ko changer benzelat net question ni to tuna te émission za yo yo tsolongwe palo ye boye yangola c'est copé za yo pour les copé za yo yo tango ye luka ko créer pe différence nga na roya bon bama sebele bayaka to mosusu aye na guitare bazobetela mosusu bayaka na guitare azobeta nga na bi bon na to mosusu sa guitare mais na yembaka na note nasala ba demi tonte yo po boya na idéologie no bon comme bama sa tu bayaka na ba question yo parcours na yo idole na yo nini bon nga na bandila ngo na bono nga na opeso bulletin c'est-à-dire que musala oyo eza musala lokola ya musique to se comprendre musala oyo eza na déontologie ya musala oyo eza na déontologie journalistique donc tozala na éthique et déontologie donc yo ozomona nde tobandelaka baquestion te or eza mosala ezalaka na banorme nakoya na ba 1000 questions mais faut balandi bacomprendre nanu mutu oyo azali na plateau yango televe ebi donc faut bato yo tomona nde tobandelaka baquestion te tobandela baquestion te non nalobi te à peine ka tobande émission kasi émission ebandi eza nano ebandeli tolingi nanu bato tolanda nga na ebandeli nde nalobaki nalingaka bato badécouvrir nanu mutu oyo toza na po tokoya na baquestion oyo peut-être eza na ndenge boye donc ezali selon nga idole na nga déjà oza yo moko te mepose ebele or eza déontologie journalistique merci bon on a peut-être na se faire comprendre merci idole Paulin. Est-ce que Mambo tu aussi ça va bien? T'es ici là on calme. Non, idole nga. En fait nga na joie temps yo ka ba vie ebele na boya na se focaliser kaka na chanter en moko parce que musique eza tellement vaste. Art eza tellement monene donc na mona kaka na la kaka mutu moko et après musique eza na batan mais le moment où tu as un texte échangé, la mélodie certes des autres ont un peu mais au moins ma façon de chanter lelo si vous yosu otikala kana mutu moko nga siko na zwa tana nga osala métissage na sabna semios ya ba vebele donc na côté sabna ba ve mais na linga ve ba ilo trop ve na nga Serge Mabiala Boulantou Al Pacino fait Al Pacino pe à son âme ba papa na so ba Kale Jeff Badjengaka Espera et ba grand prêtre Madilou ba yampanya ba donc na yoka pe na ba vie wana ve na nga su Bendoson na yoka pe na ko Bendoson ye ba pesa elo mo lo le mota pe kasiki kamula tere moto na mesala kobenga le bagae sentiment nangezala kara sopela kanga ba diamae alila wivi na mimi chikeva de boulande na beya bosoy fleuri de bambongo papi menga Obendoson alpae spera meu amor nalingi yo nazanga papa yeye hey lelo lisusu nazanga bolingo na mpeso na yo yango nandimi nakufa mpona yo irisi yango nandimi nakufa mpona yo apocalypse wo mbela papi menga mi amore signorita merci oh baksa mosusu oza baksa susu
Mais nga na chanter nga na parolier te nga na porter parole te pardon. Kasi yemba ba idole na yo wana yo sala. Ah. Gigi yaka kolongolanga pinzali na elongi po Kinshasa oyo tienga na moto nga nakoka komima na ngala te mama moni nga nazanga na ngai papa sheri akati ngai mopanga na motema tala nazongi lisusu mwana ya mawa bolingo Gigi ezali yo ezali ndai nde esangisi biso bolingo ekoki kobongola bomoi ya moto mpo nini mamanga nazala desi tala otiki ngai lokola moto amiti esinga na kingo abandonenga mama tala ozweli ngai mbano Arnaud de Tingi, camarade à moto. Arnaud de Massamba, Sarah Sandrine. Donc, Kopo, tu es bien. Kopo, tu es bien. Kopo, vraiment, tu es bien. Ils ont que toi apprécié. Toujours ta la montre na calendrier. Toujours on a toi na montre na tes idéologies au côté. Toujours ton appel carnet d'adresse mané. Donc, jusqu'à ce que nous avons mort là-bas, t'en as eu. Tout ça vraiment. Musique au soir, moi, musique. Yosu. C'était que bon, on sort musique, et puis musique est le bel ni. Musique est déjà passion en live. Donc, musique pas en live. D'abord, ils ont vie mon banga. Na se donner en la musique. Parce que j'ai des enfants au bas de temps là, à travers ma musique. Sont les longs et corps et koufi. En fait, non, na osa la tangue mobile. Mais na osa la nazala na niveau nazala na robanda cop mo ya sika to okeye kola musala mo boye exemple nde toyaki na poto bongo na kotikala pe na banda osala makambo moko boye mais naomona po ezwanga so ba 3 ans moko boye or ndule nakolala siko bolamusinga mpo naza nango na nzoto na otaki mbala moko donc déjà musique mpo na ngai eza vie na nga donc nalingaka kutu kosepare te o musique ya ma mosusu vie na te donc vie na nga nde eza musique. Voilà. Tu peux reconnaître un bon musicien. Pour me beaucoup qui est bon et qui n'est pas bon. Pour reconnaître un bon musicien comment? Parce que na comportement, na savoir-faire, je ne sais pas. Sur tous les plans. Dès que tu peux reconnaître ça c'est un bon musicien. Non, wana est comme il dépend de na mutu. Comme yo, tu peux y avoir 4-5 musiciens. Quitte à une parmi 5 musiciens, on a une qui a préféré dans la façon dont l'artiste se comporter. On a une réponse pour le musicien. Bon musicien, il faut y avoir un critère tellement. Il y a des chanteurs qui sont bons chanteurs, mais comportement, ils attendent sur la balaba. Atika vina matolo, atika vina bakuti, mais ça n'a voix. Il y a des chanteurs qui sont faux chanteurs, mais il y a des qualités, des valeurs au hasard. Donc, il y a vraiment la conscience qui est en ça, la mettons sur la belle voix. Mais éviter comment tu juger ma voix. Donc, quitte à une autre, on préférera Ibrator. Parce qu'il chante bien, il se respecte. Les autres dépendent de eux. Quand il y a un qui s'agit, je respire. Tu vois, donc, les amours bons, c'est un peu ça. Monde de musique est en ligne. Il faut lui rendre un musicien. Il faut azala à vivre pour que azala à maintenir cause la musique. Tout le monde a mutu musu sa bani musique. Un moment donné, à l'embi na ye. Na tiki na musique. Et c'est wano benga mate parce que musalo nan kan ne noto lo bana débit nga eza inné. Musique na ou force à monter. Na sala be fort et comme ça on a sécurité nga na noye mbaka na obina répétition na vie to répéta mardi mercredi jeudi na za wana présent ndenge pe pour ça nga ti na komi pe avion et na koma pe lelo so na bimisi passeport na nga au moins amna que non il y a des cachets que ba visa oyo ya ba pays mususu autant sous ba te belé bazaki avanga pe
bazwa chance ya kokoma ngo te. bazwi te. Donc grâce ya discipline na eloko yango mpe fo babengela yo nango eloko mosusu okosala yango osala nango mpe bien mais eza yo te ozalaka na niveau mo bosuka après esili nango. Donc biso tozogwentare boye parce que ozokogwentare tozogwentare bo donc bonzambe sikoyo eza ezotindika eloko malembe jusqu'à ce que lumière oyo naza nango étoile oyo il faut ebrille na bato baza na bacontinent tout faux bayoka ntango. bosalaka programme ya journée ndenge nini to ya semaine naza nano na côté musique côté musicien nano na ye na likambo ya la team de wata te naza nano na côté musicien musicien akovivre ndenge nini mpo azala ase maintenir kaka na monde ya musique bovivaka ndenge nini neti na nga neti nakolamuka na ntongo na ye bon lelo na koyamba Cédric Mbongo fo nakende pa problème fo nabalusa boye fo nazongisa boye na kosala papier na nga na telle heure siko côté musique ezala ndenge nini. Bon, il y a une mission. Si on a répondre, répondre côté concert. Ouais, merci. Bon, je parle d'abord de moi-même. Vas-y, papa. Dès la fonctionnera. Jour, il y a concert pour y répétition. D'ailleurs, on a les bandes dans le pour éviter, on y va en foutre mes rappels, roter ma libanda parcelle, car mon réutaï se y va, puis 10 millions donc. Bato mosusu mpe bauta na bango mongo ekozala mpe ka accident te problème mongo ekozala mama oyo oyebi te baye balati yango na Congo baréalité tovivre. Dernièrement nabe te hotel imeta namoni frère mo na frère donc soki otali ye boye okoki koraisonne kutu mabe te mpo na ye mais fille mo akangi ye na nzoto soi-disant abimaki na ye apesi ye mbongo te mwana mobala olela devant bato mais moto andima ye aza te parce que makambo yango esalama mpe kaka na corps ya deux personnes eya na kuzu donc bato bazalaka te mais kotala frère wana na façon na ye azoloba mwa monaka eya aza innocent mpona koevite sikoyo bamakambo wana te komela ye chambre mafuta ebele guitare na kati ozoluka tia baimpro ozosala tia baimprovisation babiloko na yo oyo obeta na nduli bon bilo batie biso teni kaki licha noir nga lichi na nga fo napesa en forme nini lichi na nga natali tia nde ezala na tiango mwa faire na tiango mwa malasi na 2100 na porte manteau kuna soki na garde robe na bwaki imposé natie mwa eloko na ventral na bukani de façon ke ere na koya na lie na ngai ya boulot napesa le meilleur na ngai na convaincre patron na ngai na bamelo bafanatique oyo bayaka kotala biso donc wana ngai expérience naza na oyo yanga nde na fonctionnera nayebi te bamaster mosusu mosusu ayaka da mosusu jour andule il faut bamwa bawiski ebele kokende pa tata nani oyo pa marabu bongo to wana miziki te yango te wana eza bato basala mambo wana nga nayebi banzela wana te koluka chambre mpona keyemba na je contraire biso na métier parce que avant na badébut ya bacarrière na biso ezalaki oyoka o noka ya no musique tomemamaka biso tu nasimba te wi tanke eyaya tanke jeune naboyaka babetelanga esalaka boezongisa bwe na nge nga fo nakedécouvrir nameka me namoni eloko nga nzela na okende na voi na nga ezopermettre te soki nameki yango voi ekufi à l'époque surtout na orchestre mo nazalaka donc orchestre mobimba yango na yango avant mo banda ndule yango na yango sikoyo yo osala yango na sentiment ya bamaster entourage ça oyebi te voir. Merci Cédric ndeko okende bien makasi alingaka bemiso bona na invité musicien ayebi musique ayebi kodéfendre musique mosala oyo asalaka nalingi nayeba na badifficulté ezalaka nini mpo na bino bamusicien bozala na badifficulté nini question nino badifficulté ata pa musicien te ata yo mpe nde oza badifficulté nga mpe na badifficulté nalingi balandi bayeba sikoyo bamusicien bakutanaka na badifficulté nini oyo etungisaka musicien mfandi boye nga vraimen difficulté boye mais est-ce que musique difficulté nini ezalaka na musique te nga nayebi kaka difficulté ya musicien eza soki na abimi te nayebi ka musicien soki na abimi te aza na problème ya basket nde ezalaki kala obeta ndule na 18h 16h fo landa na basket moko ekota machine fo luka trésor batona fo keluka kolimi ndeke fo benga Arnaud de Tingi oza bona so na kini te tokutana na sendwe ndule 20h
yo 18 ans non obongisi planté mais sikoyo soko omi déjà na baniveau toza boye nayebi te difficulté eza nini e nzambe mpe ayebi ndenge atonga vie ya motu mamu nyonso yaka mbala moko te ata na vie normale vie actuelle boye omoni ke touta na konguluma bebe ozolala ofandi apo ngulumi otelemi donc nde mpe vie batonga o malembe lelo ozalaki na difficulté ya pantalon olobi kuna olongi oréussir yango mosusu eya donc continuité ya vie ezaka baproblème bongo ata mpe na président na biso Faci président Beton président de la République aza déjà président mais eza mpe na makambo mosusu oyo amonaka ye so ye mpe motu fa abakisa donc eza normal ezaka musicien te eza mpena na vie normal ke motu fa azala na balimite mpo ke asa mpe effort voilà yo wana gwa te po babi musicien congolais nde kote gwa ndeni kisi te kokenda ndako nganga ozo chapeau oyebi gwa te oyebi kisi te na musique lisola kisi na musique ebetami te nayokaka nde batalobaka mwana musicien azotambola bacamarade anda kola avant bamaster mo boye baprotégeaka bango fort oyo baparent na bango baopekisa bango batambola bamusicien baliaka bato siko yo oza na misu mai oyebi eloko te toza bino baoyo toza lelo te zela na sunga yo cedrik mbongo ndenge aza ana kisi ta yebi ndako nganga te toloba ndenge wana kisi oyo oloba ya nganga to kisi ya bapharmacien kisi ya pharmacie soki obeli bakopesa kisi na pharmacie sans problème okomena azoloba kokɔta ndako ya nganga cedrik nana kɔta ndako ya nganga te donc moni toza devant caméra nakoki kopesa yo réponse moko ya terre à terre te parce que bazotala biso e nga nayebi kisi te nayebi vraiment kisi te parce que esere na nga alexandre mbongo si azotala bo afongoli bina matoya afongoli bina matoyi baolanda nayebi kisi te so afunga na baparent nanga bamemanga nzela nzambe balakisanga oyo nga na kosala oyo ekoki construire vie na nga ezaka losambo bien d'autres atuna mwa question suka basecret na yo ezani basecret na nga ya boulot côté boulot ouais basecret na nga eza beaucoup plus discipline ya mosala bon discipline ouais parce que discipline ezo englobe tout so oza discipliné oyeba place otia lokolo oyeba place oketia motu ozolia na nani ozomela na nani ozosala mpe nini voilà secret na nga merci naza na na secret te oso ya eza te discipline ata madame nanga ndenge olanda bongo oza na madame oza marié te ona mariage te madame daza ok madame ndenge olanda asala effort aluka soki na masinga loketo donc atala zéro nzoloko akomponaki office de Dieu obangi no to olobi ke madame donc sans problème madame alise bo tata mobane dinga boye vraiment mpona oluka libala to nini madame azali olanda biso na pesi ebe mbote obaye na lobi bongo mpo baye bamusicien bakonzi ya basi mwasi koto te nga na soki bamusicien baya bakonzi ya basi nga naza mokonzi ya mwasi moko napesi ye mbote olanda biso ata kombo esala aza boka na ministre olinga kutu mwana na tele en tout cas merci beaucoup tobeta lisolo ya la team évolution na la team eza ndenge nini actuellement boza wana eza mambo otuna te papa yo moko actualité lelo na Congo ozaka na Congo Paulin bozaka na Congo nata Chibuta mwasi nzambe ozalaki na Congo mi ange mi démon nzambe na ngai motema mabale 18 esila nango makambo bale 18 to album nzela moko esila bato tu bacomprendre ke foka mi ange mi démon nde toyoka yango kaka bachanson éducatif zéro bêtise 18 titres nyonso bachanson éducatif yemba no mwa morceau moko comme chanson nini papa ka morceau ka bongo banzimba kitoko bongo mwa morceau moko ya nzembo na bino yosala bien balandi deception trompe elongi nanga na base ya pinzali ya mawa na yo Daniel
kala te kotanda yango na singa ya baregre moya soni ekausango masaro na riske ya bolingo épargnenga dani soki bati gratuité ya cimetière nani akosepela na liwa to kokufela koboya moto eza facile me lukoyeba apres nini susi esalaka na vi ya bato tala beso papa pole mokende yoki sentiment seki moto na tembe tete nabetaka na ndule nayokaka nanga bandule mais intelligence na bathématique oyo eza na bachanson wana tika papa tika bamikolo bayebi ndule place bafanda bayoka diske ezondimama génération tour na bakoko na bana ezoderange te ndeko oyo bauta na héritier maison mère azokoboya biki ndeko nani ezosimba te ndeko ebele miel de son so olingi natanga nkombo na ye papa obebisi émission nabebisi émission ndenge nini eza motuna yaya ya boya lobika album esimbi te na ndenge ya bien na ndenge ya polémique te parce que otuni question eza question yaya soki ye aboyi na ye nde edérange album wana ange mi demande na nini to edérange oyebi Cristiano na Belle oyebi Belle wajouer Gareth Bale bande kobeta na Real Belle ye amonaka neti fasi compare kaka na Cristiano bato batalant nyonso biso toyebaki tolandela Real atiki yango kine ya Juve atikeli Belle Benzema Marcelo Real na bino yango wana bobeta tomonaki biso tu bomonaki sort ya Belle nayebi te soso comprendre problème to comprendre c'est-à-dire que héritier wata Cristiano miel de son Gareth Bale Real yango wana eza wana bajoueur faye batikala basala mambo bango kosala chance bano bayeba Vinicius nde baye kosala lisu makambo soki bango te mbeba elingi ozala problème ye azalaka na badouble revolver soki danda oyoka Vinicius ila awati obimisa album soki le 20 ans mi-11 mi-demo bima le 18 ba 2 jours après ye babimisa disque est-ce que ata na radio écouteur soki nzembo na ye yo ozolobaka mi-11 mi-demo ezobeta album wana calcul eza kuno ya album wana te calcul eza ma mosusu mambo eza likolo makasi mambo eza likolo eza ya niveau wana te asala nanu promotion album na ye aboya te atika oboya ayoka azwa ntan oyoka oza siri so batie leader na yo batie miel de son awa aboye papa otingami na moto ya bato problème nini to osolola te makambo na ye ya kosolola ye deja neti nga boye nga nazwa ntan obeta na wenge te nga nayebi kaka nde tondota bavideo na bango na wenge ye na patron na nga na wenge lelo mambo eza mosusu mambo eza ya team wata donc masolo wana fo peut-être sokutela bafrère na ngo neti baolivier bakozala na mwa histoire parce que bango bayebi vio basaki avant mais na réalité onga na vivre lelo tant que citoyen congolais moto ozotanga atikala neti na kikole moto ozobeta lisolo ya moto na tembe akomi tia na bamwanda donc c'est voilà nde na avion po azwa ye soit fusé. Merci. Cédric Mbungo a combien d'interventions na mi-ange mi-demo? Mais intervenir dans 3 chansons, naza la Coyote, naza na Gombe na Gombe, et puis na chanson ya Bas Distance. Il y a Oyo frère nanga Olivier Basali Diona Cosa Nostra, les rois de la rumba 007, Baemeli Bongo Darius Akwala. Est-ce que tu as une intervention au salem sur moi? Non, ça ne dérange pas. Non, benga les symbiose nango. Na la carte naza tout ça Dieu na master nanga Géry. Yasali. J'ai contemplé ta beauté, je suis rempli de joie. Mbakulu tubalo baboye. Soki mona lingi ko simba moto botikani ya simba. Mokola kozika koyeba tina mama nandiye. Nahaleli na mai na misola kaya kabika. Moto natiaki na motema lelo a décevoir ngai. Souffrance ekotina motema tokabonyo de chemin. Nazoyeba te pour kolingi na nyokwama. Nazoyeba te Jordan Fosse kara papa e. Nazoyeba te Igembonzu oyanga ntima.
Sandra Antonio nazoyeba te o Arnaud Tingi ya Dorcas Manzambi nazoyeba te kolingi nani okoma. Il y a Ison Gare Centrale que je salue. Deuxième partie. Gelo Kanga Yannick Makangila Japonais Ben Ngombo. Wana gombe na gombe. Na ba distance na ça. Licencié que je suis, exercice de tendresse nazo kokate. Jordan Chouase Kabakenda Bagera Bolingo Bazwa Lisacité, pourquoi panga. Darius Katinga Eteni. Monsonanga Oliene Sengo Alexandrine Mbungwa Papa Baski Maître Junior Mosei Yannick Julama Masamba Roki da Silva Yerike Kitende Zemange. Merci à toi. Mais d'après Binomoko, une évolution album de et Simbi, album est fandi et Zoyoka. Tes réponses sont à Yopo Yope c'est la nom. Tengala Zali, je Yopo Yope c'est la nom. C'est leur réponse. Album est Simbi, album est Simbito et Simbité. La différence dans mon copé c'est la nom. Malgré ma question, na répondre à la place na yo. Na réponse wana mais na lingi yo moko olobela on balandi pas comprendre. Nebsio hyper positif na niveau mo na éviter na olobande. Positif. Na ebisio hyper positif. Il y a des fois. Ba retomber la mes amis. Album memini na orchestre. Bon, et là, Liboso, album est même en belé. Au moins, album est ma peine. Ça fait déjà 2 mois. Oui, un mois et demi déjà. Toujours préparé sortie officielle. L'album bientôt là. Tous à bon. Pas 3 autres à place. Soit na showbiz, pas pour sur des occasions. Tous à la pas maman Béatrice. Pas Dan Kadima Kadimex, na tonton Freddy que j'ai sali. Bazo Talanan. Donc, on est tout préparé. Makamwa bien Zoya. Tu sais quoi? Mambo bien Zoya. Pas fanatique tout balingati mota. Au moins, on a tout noté. Mambo ya bien Eza et Belé. On a envoyé qu'on dévoiler si côté parce que l'orchestre est structuré. L'orchestre est en règlement. On a quoi dévoiler par Maramoussou Souboité au moment où le calendrier orchestre n'est pas limité. Donc voilà. Makambo ya bien vraiment Ezali. Si tout le monde a mis année 2021. Ba fanatique ya la timwata ba surprise ezali la voyage beza nzambe ngai soki orchestre en sans album déjà mais ba voyage plus de 4 voyages avant album et bon si quoi album makasi boy solo le kitoko papa ça na bolingo ti ba question retour non ya ignorance ni des questions ignorance c'est toujours linga toyeba donc ba voyage dès qu'on a vu ba surprise ezali ba surprise vraiment ezali donc si to koma ba mi année 2021 oyo na obenga yo les rois de la presse tonton momo naza telle place merci beaucoup na habité sur totikali na combien de minutes tokomo ke na biso na suka ya émission totikali na 2 ou 3 minutes pour permettre ngana tuna 2 ou 3 questions pour na to chiter na yebité lelo oyo nazomona yo bogarbu zoyemba kitoko voix kitoko makanisi eza nini un jour okolongwa orchestre te okende na maison mère nayebi te esika bato bazokokola esika bakokende beta Zénith un jour okolongwa orchestre te la team de Wata non soki na obi na olongwa te na oza hypocrite nga naza flatteur te nayebi mamu nosala nayebi mpe kopo naumeli nango déjà je suis père des enfants donc babokwama na makambo nayebi yango mais naza na héritier ozana nazangi na kolongwaka te non parce que ye moko oza nostre mpe atikaki koko na biso yigo po aconstruire team Wata ba Cédric oyo komba mavi bamarke vi badigravi basala classe et pourquoi pas lobinga mpe soki na obi na olongwa eza na mabe te mais nde pour le moment naza nanu naza vraiment na apprécié te parce que oyo nga na omona fona apprendre sur 10% c'est comme si naza on a 2%. Sur 10% dans la team de Wata on a 2%. Non, on a apprécié.
oyebi combien de master baperdre bacarrière na bango baorchestre eza ebele na ndenge ya bien ozalaka na Congo bafrère ebele bauti orenie awa bafrère ebele soki na bino na osite banon na bango emonike esala polemi baza vraiment ebele lelo mpona bapresse baza nini okekuta bango na baboite libanda baboite bakoma kozela bato na baboite babima ondire bango bakoma bacontrôleur baboite nzoka bazalaka bamisie bazorenie problème eza na bamaster na biso ya génération na biso toza na bamaîtrise te toza na patience te ntango ozwi opportunité moko boye faut kosaisir yango Cosa Nostra abengi le chanteur selo sonke ya papa na bando okimela na wani soki voyage eza na orchestre yango ata naza malade naza kolala bayebi ke fo Cédric moko boye totia ye nano apres nalongweni mambo nga na wana motuna oyo eza na motuna nga na oluka fo nasala lobi nakokisi ata 5% nango te apres nando okende kaka boye non fo nasala mamo boye lobi na ndenge mpe nazolongwa nakisala honneur ya patron na nga mamenaki ya mwana na place ake azodéfendre couleur ya palais nango c'est un peu ça papa naza nazali na profite napesa mbote na beau frère na ngai Deo Zambrota Deo Zambrota tantine de Rebecca donc ombalanga Deo Zambrota toujours na motema malgré notre temps en panza te napesi mbote na Sandra Antonio et tonton Lukwekila ve na ngai Pelé Tanfumu ya depuis na betaka série na ina les samouraï ngai yo le Tanfumu wana bana boulevard bailo bolingo emema ngai na ndako losambo na katolika nagumbaka mabolongo na ngai sine de la croix au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Merci en tout cas tokomi na suka na lingi nazwa mot de la fin na yo par rapport à émission na biso ya lelo et puis moi maloba pona ba fan mi ange mi démon yango eza déjà na marché okolobela bango nini et puis na bato oyo balingi kondima héritier boutique moto na ntembe te okoloba na bango nini bon pona mot de la fin déjà na kobanda na bato bandima moto na ntembe te dernière question ouais. eza normal la vie bato mosusu balinga misu baboya soki bato tu bakomondima yo c'est okoki na nyonso or moto asalaka 100% aza te donc eza normal bato wana fo bazala baopposant fo bazala pour ke etindika susu esprit ebakisa baeffort ebakisa conscience et puis voilà bafanatique tu ya timwata oyo nakoloba Cédric na bino eyo biso tozali tozosala bino na mosala toza vraiment patient toza vraiment pe fidèle na patron na biso tosala bino mosala calmement album na bino yango oyo eza nanu ya sika botélécharge banzembo bosomba bacd na bato bakolanda émission awa na Kinshasa awa na Congo na biso na baintérieur bosomba bacd ya mi ange mi démon na bastation Total tout baplateforme tout ya téléchargement botélécharge banzembo na kobosana te koloba na bino bosabone lisusu na bapage na ngai nyonso ya réseaux sociaux comme na Facebook na ngai comme na page officielle na ngai sur na Instagram na ngai donc Betty Cédric Mbungu officiel naza wana vraiment mobimba bacritique baremarque na bino yango esalaka epousse biso na baeffort oyo nanu tosimbi te donc voilà on a reçu qui s'en appelle Simbote na maman na ngai Harmonica cette fois parfait numéro de téléphone s'il vous plaît à vous faire Harmonica tsunga na tsunga numéro na opesa na pesi Simbote na diamant ya vert Irlik Ndunzi comme d'habitude amba ya Kija associé na Eyo Bikaka na pesi Simbote bon na joli malanda charabien ve na ngai Gaïta Sanduku ndoko lobaki bwaka longo idéologie na landai na ba télé na monaki donc ça initiative mon offre biso tout soutenir. Donc voilà, napesi mbote lisusu na Trésor Mbomboka ouais président Mboka napesi mbote na Pati Samba Sambale Arnold Masamba Arnold Ntingi nde na kangisa bino ka Sara Sandrine Dorcas Manzambi donc batutu balinga ti mwata ave na Charles Dangi Docteur Arisen
Ça vraiment belé Jean-Jacques Bazola na Luanda na moni dit oh big salutation à grand frère propre Yaruki da Silva Massamba venanga depuis donc ma belé mame na pesi mbote na Mandela Weston na pesi mbote na venanga Xavier Lopez na pesi mbote na Sido les guides quartier général de Toto Babéré Rouge sans oublier les Spiritas Rosaline Rosi Brenda Gaembe au côté merveille Alingi na Bessimbote na to PCG. Donc merci beaucoup papa. Na ba tout on a besoin de contacter nga numéro est plus 243 89 60 69 627 plus 243 89 60 69 627 on a WhatsApp nanga et na Turquie na monument na guerrier Sarbatino ya mboka na pesi ya Damu Bolingi Rodrigue Makwela et na Norton venanga Dadou Zidane ba master tout Angola Chanel Chabron Bouchi Malela Nekendaka Diogo Alves tous aura toujours ensemble et Roi Bilamba pas toi les belé mais pour aussi dit ça na Luanda na Mars na pesi salon Dembo donc tout clôturer voilà baro batigal bozeli so merci beaucoup Cédric na remercier on a tant na eux pesi biso na éviter ce que c'est l'émission. Ouais, merci Nabino P, merci Namoni chaîne site Nabino vraiment Makamozo qui est bien, mais vous vraiment au fan là, donc vous vraiment structuré. Donc merci. Salam annonce na balandio ya Kinshasa News TV ba s'abonner na chaîne. So salam on atana moi capella, ata moi lilobaya Kinshasa News TV bo s'abonner au salati. Ona ba oyo déjà ba s'abonner malamu. Porona peba oyo nanu ba sabonete bolanda site yango yo ya nata chibuta malaleze bo saboneo na Kinshasa News TV za chaîne ba chaîne bazo sala mumuna pole nayokaki botangaki kombo ya Jericho Betox motolanga kala Jerry na mosika que je sali je respire lalo moninga moto big salutation na ba collègue nanga tu ya la team big salutation na va la team merci beaucoup. Merci beaucoup en tout cas, et ça fait plaisir. Na yo ndungu zoki temps kolanda biso na sengi merci à trop. En tout cas, na loba susu mingité, ezalaki plaisir ya kozala na mission monene bo chanter, ajibi ko yemba, ajibi ko défendre musala na ye, na yebi ke sali yo. Argument ngale obuti, et sali yo. Maman na sima futa. Na katio vite fait. Pardon, je m'excuse. Pas de quoi? Président Riva, président INC Kazangolo, Rivens Bokwala, Master Nangayo Willy. Les Wiba Willy Sorosanga ma bépestan tout ça mais il faudrait des body berger à Moka ainsi que na exaucer témoin ma petit à parler mes enfants aussi que je vous salue donc voilà. Oya Martine Boyela regarde cette émission et que ça là bien maman Martine Boyela maman Nancy Mafuta na bandeli encore ya Willy Musheni code mondial code ya mboka oyo ya Willy Musheni na éviter ceux qui n'ont le banni pour na ya Willy Musheni tala ndenge na za ko sepela ya Willy Musheni fanda na ngonde na yo mutakokai na wazali te ba mote belé na na Paris bisika ozali to silisi masolo na biso ba ko tanga déjà kuna ki palola to silisa to kutani prochainement na invité ya sika Keba tozali na flat mate et pas ya Blaise mate en tout cas Dorcas Mondo soko ye na mate beti tout rolia oromela orolala Dorcas Mondo il faut bien Mondolé dauphin noir en tout cas il faut ça la bien makasi allez toleka